Awa tobandi bongo sixième saison, balobi combat final. Uja ekoki kobima awa kaka soki bafongoli ye na boloko epai ya mpaka oyo abomba banguya ya kala. Et voilà bayebi Oja soki asiliki eza nde mpo Ikenga akufa. Azalaki pene aboma Ikenga, me makambo ebaluki. Voilà ye wana azongi akangami. Voilà esprit ezoluka moyen ekokisa kaka eloko etikali na suka, eza nde vengeance. Mais pourtant Uja le grand guerrier oyo akufa injustement, banzamba mabele basundoli ye, banzamba mabele bakoteli ye te, alors que ye nde aza na raison ya kosilika. Vengeance oyo azosala eza mpo ete mutu moko afuta na mabe asala. Mais na ntango oyo Ikenga librement akenda na mboka mosusu, azovivre na ye vie mosusu. Ikenga akobika me ntango boni? Voilà histoire. Le prisonnier oyo na esprit akoki kosala eloko te, elingi koloba ke mission na ye ekomi impossible. Esprit ya Uja ekowumela na prison tant que moto, moto akangi ye akolinga kaka kangama. O banzambe ya mabele, botala likambo ya molimo oyo, molimo ya Uja. Voilà tongo butu moi oloka mpe molimo aluka ne fufu te na kwanga te. Ah, aolela nzala na nani? Parce que esprit ya Uja ezongi pour une mission, wana tobosana te. Likofi ya vengeance eza likofi oyo esengeli ebeta monguna mpe akwea mikalikali. Et voilà esprit ya Uja ezowumela na prison. Ekangami na boloko ya molimo. E na ntango oyo ennemi aza kotambola, azopema mopepe na ye na kimia. Pendant combien de temps akowumela kote oyo toyebi te. Intervention etikali kaka awa banzamba mabele bakota. À part banzamba mabele, espoir sesili. Na histoire bandeko toyebi mwana mwasi moko lisusu oyo akufela baboti baboma ye kaka na, ba, na Ikenga. Le, Ikenga ayebi ke aza na makila ebele na maboko na ye, makila ya ba innocent. Esprit ya Uja eye kokotela mwana moke ya mwasi mpo bango mibale ba se venger contre mutu moko wana na rappeler. Lokola akenda mosika bamema ye na mboka bapaya. Ikenga atambola boye elenge mwasi kitoko akotambola edendeli mpe epai. Keba na deuxième regard. Apusani. Oh quelle beauté. Kombo na ngai Dike. Ebongo yo kasi kombo no nani? Adako. Oh, tala kombo yango elenge awe, kombo yango kitoko koleka yo te, mais yo oleki kombo. Bon, yebisanga nanu. Juste na sentir que nga na tokobeta lisolo ya bien, tozala ata baninga quoi. Na esprit ya bien quoi, na esprit ya mabe te, tozala zala, tomonana, tosololaka. Pardon, limbisanga naza na temps te mpona makambo wana. Ah mais limbisanga, excuse moi. Ozomona te, eh? Yoka nanu bien makambo na ye nalobela yo te. Pardon, eh? Naza nga na temps te. Oh, ekosepesa yo makasi. Esala yo bien te mwana mwasi. Mpo nde eza boye ko, ngai nakokoma nganga ya banganga eze moi ya mboka oyo. Eza mpona bolamu na yo, ah. Ozoyebaki mwasi ya bien boye lokola yo, na babote ya boye. Ozo merite ozala mwasi ya nganga ya banganga, nganga ya mabele, monoko ya banzambe. Oh, ozobaki ozala monoko ya banzambe, nganga ko nganga ya banganga, pouvoir supreme ya kibonganga. Nayebisi yo te. Eh, azoseka ye o, azoseka makambo azoloba. Eh, yango nga mpenza dako na pasi na ngai, ba faux poule boye, papa na ngai yoka lisolo oyo. Akanisi titre ya kibonganga yango nde ekobangisa basi na mboka. Bazoseka ye kutu mbala moko. Dike oza mopaya na mboka, tika makambo ya basi yango toyeli awa. Akeba, mokolo moko likofi ya vengeance ekolanda ye ti esika akenda. Oh, est-ce que toloba nini? Abandeli vie ya zero, abandeli pe masolo ya mitema zero, yango te. Eloko okimeli awa obikaki nde na liwa. Amonaki mwana mwasi tala bonzenga ebele. Alobi oyo ba gout na ngai, oyo ba genre na ngai. Na mboka oyo tozali, e sika bayambaka ye, mwana mobali oyo nzoka pe aza na mwasi nzoka nde ah, adako azalaka na bo, lisolo ya bolingo bakote oyo nzoka masolo ya bolingo se banda nango deja omoni makambo wana ekomaka ah, ikenga oye mboka bato olingi obetisa incendie i naobanga na nga sheri na ngai obanga nini nazobanga e mosusu okoma mokonzi boye pa ozwi mwasi mosusu alotiki no ngai Ah, oza sur kotika nga te? Nalobeli yo verite. Okozala la future reine ya mboka oyo. E kitoko e kitoko e. Nzoka masolo yango ezalaka deja ya kovanda banda kala. Ikenga aza lokola moyibi fraudeur. Azokota na cafouillage na bolingo ya bato nzoka nde. Mais na tango bandeko totiki nano masolo ya ba vengeance. Totiki masolo ya uja esprit ya kanda tokomi na masolo ya oyo alingi kokota bolingo na mboka bato. Ikenga azalaki wana na kati ya matiti akotala kaka mwana mwasi awuti kotia litoyi, nzoka nde azalaka deja okipe na bisaba na mona yo te ah, ok libela te eh, naozela yo te so sisi ka chasse eh, eh, oyebi nini naolambela yo eh, naolambela yo simbiliki na mwamba Mais okopekisa bango nini pos parce que si balingana yo ozalaka te kaka yo lelo olingi okota opekisa euh, yango ikengo ozoluka bolingo moko mal place boye ndenge nini adako aza asala deja ba choix na ye nzoka nde kaka na lopango bayambaka ikenga nzoka mwasi yango azalaka na motu na ye kuna tala ba sourire ya bolingo ndenge esalaka abaluki atala boye dike mais dike ozosala nini awa oh nazalaki na chasse oyebi ye oui bien sûr oh bomonanaka déjà oh dike te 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 koloba boye te mais lobelanga ndeni mwana mwasi esengo ebele boye azosepela mbala moko na nzoto na yo ti oh dike yeba ke eh, eh, futur roi ngai nakozala mokonzi bana basi lelo siko bakomopanzana deja dike oh boum moto oyo bon ça va to continuer kasi chasse alors yo kende nzela oyo nga mpe nga nakende nzela oyo eh? ok ça va eh, tokutana Mo, mokolo yango nzoka makanisi ebandi kobongwana c'est comme si ikenga asentir ke moto moko alingi azwa bachoix na ye alors ke ye nde aye na retard aye kokuta makambo ya bato ebanda malinga kota kaka na mvuluba Me bandeko lisolo ya bolingo sikoyo ekomisi mwana mobali kiol ake kokale mwana mwasi me oni yango boye ko boni ozokanga nga na nzela boye mpo nini natelemeli yo na nzela na yo te yo te moto mwana mwasi nasengi ngai na bolingo boni boye ko ka siko ka siko kaka namoni yo na maboko ya mwana mobali wana etali yo mpe te ata na nini yango etali yo te eh, etali ngai te eh, comment ça tala ngai ngai nakopona oyo ngai nalingi nasala na bolingo nakopona moto na ngai oza mpe na liste na ngai te tika ngai na kimia jamais comment olingi oloba ndenge wana ozoloba nini wana Nazali mwasi oyo asalama mpo na bakonzi, nasalama mpo na banzambe ya mabele te. Mbanu abwakisi kibonganga. Elingi oloba? Elingi koloba kaka eh? Momoni nzoto oyo bomwasi na nga esalama mpo na le prochain roi oyo akovanda na trône. Esalama te mpo na nganga banganga eze mwa monoko ya banzambe ngai te. Donc yo otali nga na miso ozo benga ngai eh mowumbu ya banzambe na vie na nga vraiment ozotala nga ke naza mwana misala mwana bitinda banzambe zela ntango na okoma la reine ya mboka oyo. Ngai nazala sur ke ngai na mobali na ngai topesaka yo basacrifice ebongi mpo na yo. Ee, mowumba banzambe, mwana bitinda ya banzambe ya mabele, nganga banganga wapi longwa. Oh, sikoyo mwana mwasi asali choix na ye, mabe eza wapi? Kuta apeseli yo verite mpo bamisusu na le oyo abeti bino kaka sangisa sangisa. Ah. Donc mwana mwasi oyo alinga asilisa nga mayele, asambusi ngai, atioli ngai nde monoko ya banzambe oyo atina te. Azela mikolo na ye eza ya pasi. Nalakeli yo mabe kozwama mpo kosuka mabe. E, bo bakanelaka mwasi oyo azoboya yo na bolingo, me moto ayebi te. Yo ba paquet kaka oyebi pona kobomaka ba innocent. Oyebi kaka bafutako ba mbongo pona kobomaka bato. Otiki ki criminel, motema bolingo oza nango pe te. Ah Ikenga yekola ko. Alors que baza na chasse. Na chasse toyebi ndenge bakendaka. Azokende na chasse akutani na mwana mwasi moko pe toyebi te. Mwana mwasi aza kokata matiti. Atala boye, eh, oyo nani? Pardon kosala nga mabe te pardon. Atali kaka forme ya bakuluna alobi oyo forme ya bana mboka oyo te. Kobanga te. Naza kaka moto ndenge kaka bato bazalaka. Ebongo yo moko na kati ya zamba bozosala nini? Te, nazo kata matiti oyo mpo bantaba na biso balia. Ah, ça c'est bien. Ebongo kasi beauté nyonso ya boye vraiment na miso na nga ozoyebisa nga te. Eh, eh, eh. Loba nanu. Kombo no nani? Kombo na nga Machi. Machi. Kombo kitoko eh? Ya vrai, ya sentiment penza. Alors, est-ce que okosepela quand même ozala ya ngai ya motema non? Eh, eboni boye ko, eh, kambala moko boye nayebi yo te. Yo mopaya outi soki mboka nini? Eh, na mopaya te. Bona bolingo mopaya azalaka. Eza kaka ke na ye chasse mais nakutani na eloko ya malamu mpenza esengaki ngai na chasse. Olia chasse bibwele bampuku to bangulu ya zamba to basimbiliki, akomi ko chasse basi ya kitoko na nzela ya zamba. Aswi ye oyo babengi yango defense ya suka, dernière prise, coup de feu, achasse, abeti ebwele mboloko te, simbiliki te, mais mwasi ya bato aboyi na ye bolingo. Eh, yango na mboko finalement okotika ba histoire mabe boye ndenge nini? Alors que film place ebandi, Ikenga aza na ba mitif na ba niongo ya bato aboma. Kanda ya molimo ya Uja kutu nanu basilani te. Aya boye ba kote oyo pe akomi kosala chasse ya bato. Bato bazokufa likolo ya Ikenga. Masolo ya bolingo oyo bandeko toyebi ndenge ekomi mikolo oyo. Mwana mwasi ndeti kaka ba tentation. Alors que moto asalaka bolingo yango mpe azalaka na ye. Moto oyo asala atiaki mpe à l'aise azalaka na ye. Alors que mwana mobali ayebi te ke Ikenga azolinga mwana mwasi oyo. Ayebi kaka ke bolingo na ye ezalaka na kaka ndenge ezalaka. Adaku mpe asali ba choix na ye, aza na ba goût na ye, aza mpe na moto na ye. Ah, eloko ya kopekisa awa eza te mpo moto na moto na choix na ye. Voilà bolingo etonda tendresse na ndenge bana mboka quoi. Alors que bolingo yango eza nango na kitoko nango na elengi nango, moto moko akomi mofiti, akomi monguna. Ye nde motu aza kokota moto misato na bolingo ya bato. Azotala na mosika adako mpenza aux anges, lolango lofita na ndenge bamongo baloba, lokola kaka Romeo et Juliette na ndenge bana mboka. Moko azalaki wana nzoka zuwa na motema kifiafita. Azomona ba demonstration ya bato oyo bazomeka euh, kosalela bolingo na ndenge na bango. Alors que mopaya ye koya olia tino nanu mboka ndenge ezalaka, mopaya abandi kolula basi. Et plus grave encore, mwasi yango nzoka ya ndeko na ye ya ndako, mpo bayambi ye lokola ndeko. Abandi kotala, azotala. Aluka kaka nzela kokotela mpo soki ameki kaka aa ah, otika na soni eh? Azotala. Voilà moto makanisi mpe bebaka likolo ya bolingo moto aza prêt keba koboma moto mpo na bolingo oyo ah. Ebongo yo mpenza kaka sikoyo oye kaka boye olingi so ozonga so na zamba chasse yango ya ndenge ozosala wana o oh, naya koluka oyo okendaka na yo mm. Voilà moto moko akoti spectacle ofele azotalaka na mosika. Voilà bazokabwana ye akende ye patikala. Aleki na ye po yo mpenza oza non partant na bolingo ya bato oyo. Likofi ya vengeance tozolanda 6e saison na ba ndimbola toujours ndeko na ye aye kotala e hey, yaya ata kutu balangwa ba bolingo yango ata kutu bakraka ba jeune yango tala ikena na bien oyo na minute oyo tala nano mwasi oyo oyaya na yo ndenge asalama okanisi bolingo nini vraiment oyo ekoboya nga na mokili oyo Omoni ya no ndenge aza awa? Eh. Tango nakokoma la reine, nafandi pembeni na mokonzi ya mboka, ezala nde nini lobana? Lobana oleki na ngai. Pesela ngai. Ah, yango mpe nalingi nayeba te, ezala nde nini o? Donc, olingi oloba ke mwana mobali oyo akobala yo? Mm, ndenge olobi ko? Alobi ke mwasi kitoko na mboka oyo aza te apart ngai. Oyebi eh? Ondima mpenza kozalaka kitoko koleka basi nyonso, yango ozalaka fier mpenza ebele. Voilà babeti lisolo ya la future reine. Balobi famille royale ekoyamba biso, biso mpe tokota na famille yango. Yoka yaya, soki babali yo na roi, donc nga mpe na kati ya palais royal nazwi eh, place lokola semeki ya mokonzi. Ah ya na ngai, fallait kaka ozala. Voilà masolo ya kitoko ebandi deja na ndako na bango. Voilà famille moko, famille ya Adaku leki na ye bazozela bevenema oyo moko nde azomona defaite ikenga tala ndenge afandi moto na se abandi kokanisa ah elingi oloba nini makambo olobeli nga wana makambo nyonso mwasi alobi na moi ezongeli ye na butu avandi abandi komedite ah Mwana mwasi mwasi alobaki, soki yo olingi nga, nga nasalama mpo na bakonzi, nasalama mpo na banganga ya mabele oyo te. Batiola nganga ya banganga, batiola ezemo liso ya banzambe. Abandi komedite ba defaites. Nzoka na motema bolingo epeli mpo na mwasi ya bato. Mwasi oyo sapesa bolingo na moto na ye. Mais nazobanga moto azalaka dangereux mpo so azomedite ebele boye ke balobi akosala action. Po ba action na ye keba ba innocent bakufaka. Nini kaka etikali po ye mpenza makambo boye asundolaka te Ye soki akoti likambu boye ti moto akokufa. Me akeba oyo eza mboka na bango te. Babikisaki ye kobikisa nde bamemaki ye na mboka oyo. Alors que babikisi ye, ye pe abandi kobota ba boule ebele. Ayebela. Po baloba na mokili baswaka te mosapi oyo elesaka yo. Hmm. Mikolo nyonso toyebi bakendaka chasse, bakoma bandeko, bakoma bana ndako moko. Voilà bakei bakota zamba. O oh, zamba yango mpenza ekimia eh, bebele boye ndeti kaka kobanga oyo babengi yango zamba ya izu. Kaya kobanga na yo te. Oh te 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 na obanga te. Eloko te. Awa tokanga ba nyama penza ebele ebele. Nde kaka tokolinga. Oyebi oyo esalaka ba mois esengi eh, mpo moto moko kaka aleka awa mais ti tokoti awa nyama ebele tokokanga ebele oza seke banyama zamba wana ozotanga awa bazali ta ndebisa yo eza kaka teke no tokoti awa toyekanga kaka mwa bampuku na basimbiliki nalobi boye eske mboloko tokozwa tokokanga nyama oyo yo kolinga oza sire oza sire bon sava likambo ya te Aya, sikoyo toketi tobanda chasse. Asololaka na ye bien, ba gentil kaka lokola sourire ya ba vendeur. Mais nzoka likambo ya mwasi ekokabola bato, ba ndeko, ekokabola mokili. Toyebi makanisi ya moto moko se bebi, mais nazobanga nde asala mabe. Bake na chasse, bakoti zamba. Voilà bayekolisi ye mosala mais aza kaka ingrat, azopesa merci te, azobotola nde mwasi na mayele. Babikisi ye bomoi na ye lelo akoti na famille moko boye, olia aloba ata merci, akomi kobota ba makanisi mabe. Moto asama ndenge nini? Alors que moto esengelaki kutu apesa merci na oyo basali ye ya malamu. Tala na mokili bato mosusu bayebi ko decourager bato na bolamu basalaka bango. Oyo bapesi ye alobi merci te, mais oyo aza yango na makanisi eza nde koboma. Kala te okomona kaka moto abebisi masolo. E bato kutu bakoyamba yo bako regretter. Fallait pas soki toyebaka. Eh, omoni masolo ngo nalobaki nini ekozala kaka boye nzoka nde makanisi na ye yango oyo abandaki kozela occasion alobi o oh, mokonzi bika wumela ntango molai mokonzi ya mboka oyo bakopona lobi Le futur roi, tango kaka Ikenga amoni ke ye nde akotikala nganga ya pamba, bazotiola ye na basi. Mbala moko abomi mokonzi oyo nanu afandi kutu na kiti te. Asali nini? Alakisi sikoyo makanisi na bizaleli na ye. Abomi moto oyo, abomi ndeko, abomi moto bayambaki ye. Elingi koloba ke moto aza kaka dangereux, seka bongoma na ye te. Eloko akosala nsima ekozala encore plus grave, po oyo eza kaka ebandeli. Ebongo sango oyo ekobatama mais bakotuna nani abomi ye. Ah, mais verite bandeko ekenda malembe malembe suka nango ekomaka. Atako lokuta emataka mbangu na ascenseur. Nzoka akomi aza kutu na bakuta akomi te, mais aza kaka criminel oyo toyebaka. Aza kaka mobomi oyo makila ya ba innocent eza na maboko na ye. Ah. Mayeba esika pe akoti ba nzambe mabele pe baza na ba ndenge na bango batalaka makambo. Eh, amemi ye na lipeka. Aye, abandi kolela, azobelela papa. Boya kotala papa, papa eh, papa eh. Oh, azobelela susu ndenge moto asala eloko te. Aye na ebembe ti na ndako. Nyonso na kaka po akosa bato ke non ye te me moto mosusu eloko mosusu. Esali nini? Ebomi ndeko. Eh, eh, papa eh, papa papa tala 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 kaka yo moko eh, ah, ah. Basutuki mwana akendaki chasse abimaki makasi na tongo tata tala boye ebembe ya mwana me makambo nini ekomeli ye kuna oyo nini ah, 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 ah. Eloko nini ekomeli mwana ngai o oh, bazokamwa papa bana basi baye batali ndeko akufi babandi kolela. Ye mpe Ikenga abandi kolela. Papa, babomaki ye na zamba, na nyama zamba. Nyama moko aye abomi ye. Nayaki na retard, nayaki nasali na ndenge nyonso. Nabundi, nabundi kasi nakoki te, ekomaki trop tard. Sima nango naye kaka na ebembe. Nzoka ye nde moto azoluka mission na ye ekokisama, alingi te mokonzi mosusu a renier. Alors que mboka yango ya ye te, mboka yango ya bapaya. Aye koya kutu babikisaki ye. Abandi nanu koboma ndeko ya mobali. Esali pasi, nayaki retard, naya boye moto asi akufi ba nyama, nyama zamba panzi ye. Ah, mais soki nganga aza pe nganga ya solo, tata na ye fala ayeba verite eza wapi? Omoni ba nguya ba, ya bato mosusu, ba nguya esuka kaka na bikilakila ya pamba pamba. Ba explication ebandi kobima ya ndenge nyonso. Tokabwanaki ye na gauche nga na droite. Nayoki kaka makelele moto agangi naya boye nayaki kokuta nzoka moto sa panzani. Soki ezalaki nango ngai ba atake na nyama zamba nde naluki moyen na se defendre na bomi ata nyama lokola Samson. Soki ezalaki ngai, soki nyama amekaki mpa na ngai nalingaki na boma boma ye. Ba explication pe ebimi. Eh? Elingi koloba ke lopango oyo bakomi na danger parce que bayambi moto moko deja bandi koboma. Bayambi un criminel, bayambi moto atangisaka makila. Ekosuka wapi? Baleli, balela, balela. Nakoki te ndeti kaka nakufa ngai mpe nakufa na ngai. Nazo merite ata liwa nakufa na ngai. Tata atali pamba. Oyebi sango ya liwa ntango etamboli na masolo ya bolingo mpe ekoti matanga. Adako abandi kolela moto na ye ya motema le futur roi oyo alingaki apesa ye eh, honneur mpe place ya la reine. Ayoka sango ya liwa ye mpe abandi matanga. Aye kokuta yana aza kolela yaya ti wapi ko eh, ozolelalela ti wapi nini yango ozolela ko yaya tika kolela ikena ikena nazo suspecte dike aza nsima makambo oyo nayebi kaka keno banda ye dike aye na mboka oyo makambo ya boye tomona te ye kaka moto akozala nsima makambo oyo dike moto abomi mobali na ngai bazolobela dike dike yo ye wana ikenga mais Mais lokola olobi dike nga na kamwe dike na mobali na yo baza lokola bandeko bavandaka ndako moko baliaka esika moko bakendaka chasse esika moko bazongaka nzela moko non bo mobali na nga kokufaka ndenge wana bakosela nyama zamba yaya kolela te tika kolela te alors ke ngai nde nabongami nazala la reine oyo efale aya na mboka oyo nzoka makambo yango eza bongo bazo suspecte dike pamba te eza bongo ah. Et voilà tozela bevenement nini elingi koya na nsima Esika lisolo ekomi bandeko, toyebi moto moko ayaki na elongi ya mwana malamu na mboka oyo. Bato bayebaka Ikenga lokola mwana ya ndako. Bayambi ye me lelo abaluki. Toloba nini? Kaka bolingo oyo nde moto eluki aboma, aboma deja moto moko. Seke bolingo yango ekosuka mabe. Totala boye azotambola na ye calmement ndeti moto asali eloko te, à l'aise lokola moto ayebi likambo te. Azotambola, azokende wapi? Azoya. Oh, nzoka nde bakote wana pe Adaku akoleka mai na miso ebele. Eh, excuse nga Adaku, zela nanu. S'il te plaît, zela nanu. Ah, Adako. S'il te plaît. Kolela te pardon. Nazoyeba mpenza mpasi nini ezosala yo. Nazoyeba mpe eloko ezosala yo mpasi na motema. Nayebi ndenge ezalaka. Moni Obum azalaki mpenza koleka kutu ata ndeko mpo na ngai. Natiaki ye na motema lokola ndeko. Nalingaki ye tellement makasi. Azalaki moto mwana mobali moko boye na bano ndima na makambo ebele. En tout cas na motema na ngai mpenza nalingaki ye. Nyonso tobanda kosala yango ensemble. Tobande kolia esika moko, tobima na chasse, toke nzela moko, tokozonga na ndako tokolala esika moko. Nyonso presque na vie na ngai nayebi kaka ke nazalaki na moto pembeni na ngai. Ah, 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 ah. Ah, tala lelo sikoyo aza te, ekosala nga ndenge nini? Eh, azokabula mawa na nani Adaku alors que mobomi assassin nde ye, ye wana aza kolela. Na nazoyeba te na kosupporter liwa oyo ndenge nini. Nayebi kaka oyo akei ake libela, nakolela ye ndenge nini, akozonga lisusu te. Mais na biso bato totikali totala vie na biso liboso, tokende kaka liboso, tokontinue kaka vie normale. Eloko moko pe te changer après tout. Dike nalobi ye naza na ba tension malamu te mpo na yo kuna makambo wana. Nzoka azolia mwana mwasi moral ndeti kaka keno moko akei mosusu a remplacer mwana mwasi pe ba gout na ye eza yo te kibonganga yango te azoluka azoluka nde bakonzi. Eh, okolesi bataba ba sacrifice na bameme na basoso ya bato bayaka nango. Ye alingi mokonzi afanda na kiti ya bokonzi lokola reine. Eloko mpenza dike azoluka nde mwasi na comprendre. Ah, yango atangisi makila ya innocent. Azela un jour makila wana ekoganga. Eko se venger un jour. Donc vie ya mwana mobali oyo bakanda ya bato bakufa kaka moto ezongelaka ye. Et ensuite epai mpe toza na ndako tata alela mwana na ye akufa. Eh, baza na, na dike. Mais papa zela nanu. Esala nga pasi na motema. Ezosala nga mabe mpo na liwa ya Odum. Azalaki mwana mobali moko nalingaki mingi. Azalaki cher na motema na ngai. Nazo sentir mabe ezosala nga pasi. Esali ngai pasi. Mais Kapi, sikoyo lokola mwana yo Obum akufi, nani yango sikoyo akozala le prochain roi? Mokonzi ya mboka ekozala nani na mboka oyo? Yoka motuna yango eza suspect. Ye pe tata ayoki. Yo nde mutu. Alobi kaka yo. Nzoka nde abandi komona mokolo bakopesa ye honneur. Bato baye balobi igwe. Eza makanisi oyo deja ezoya avant kutu bevenema ekoma. Bato baza na posa ya pouvoir lokola koboma moto eza facile, abomi ata moto po azwa pouvoir. Dike. Yo ozotikala kaka nganga monoko ya banzambe ezemo ya mboka. Na tango wana ngai nde nakozala mokonzi. Ngai nde nakozala igwe. Mbano! Akalikilaki ke lokola mwana yango akufi, le prochain roi akozala susu te, ye nde bapesa ye bokonzi. Tata alobi te, yo zala nganga, ngai nazala nani? Mokonzi. Ba calcul na ye pe yango kaka te. Seke basali pe te oyo ye azoluka, ekosuka wapi? Abomba pe reaction te. Abombaka reaction te, mbala moko très fâché. A akoki bibembe mibale, ba bibembe ya bana basi ya tata oyo. Alingi sikoyo alakisa bango ke molimo na nga ezalaka nango kaka moko, molimo ya makila ya bato. Nzoka abandi kosasa, abomi, abomi, alobi yo kapi, tata oyo bimawa yo, nganga kala, banguya esila yo, bimawa sikoyo, bimawa sikoyo soki oza nganga, soki oza na nguya bimawa namona yo, bimawa. Tala ntango tata atali bana na ya basi babomi bango mpenza. Oyo moto abomi bango, nabomi bango, bakufi, nabomi bango nga moko. Mpo na nini? Oui, naye ko comprendre ke nzoka yo yo tata oyo oza na motema mabe, motema makasi, oza mabe. Après liwa ya mwana mobali vraiment, nga nazotuna yo, owangani olobi nga nakozala jamais mokonzi ya mboka oyo, obomai mwana nga. Oui, ngai eza ngai moto nabomaki ye, nabomaki mwana yo parce que nayebaki nsima nango yo kopesa ngai pouvoir ya kokoma roi, nazala mokonzi te, sikoyo nazala nani? Owangani, oboyi, olobi yo moko mpaka ya boye, mikolo ya kotanga etikali, ozwa susu bokonzi, ngai natikala nganga mpe monoko ya banzambe, naboyi. Yo zwa honneur nyonso, ngai nazwa kaka pouvoir ya bonzambe, pouvoir ya basacrifice. Yo ozwi mpe courage, otelemi liboso na ngai, olobi kobomi bana na ngai, ngai nde nabomi bana na yo nyonso, mpe ngai nalobeli yo ke dike ngai oyo nakozala awa lokola mokonzi mpe nakozwa bokonzi yango sikoyo. Yo nde pesa nga pouvoir. Zela, ozokende wapi? Tala eloko ozoluka yango oyo naza yango na maboko na ngai. Osambwe. Oui, naza na eloko ozoluka nde yango oyo. Oyibi bokonzi na ngai bokoko, oyibi pouvoir na ngai ya bokoko, yo zwa. Akanisi kosimba, nzoka nde abosani ke nganga ata forme mwana na ye eloko moko to mibale, nganga akoloba te, akobomba prise ya suka. Nzoka nde ayekolisaki ye nyonso, me biloko mibale etikalaki. Ikenga akanisi lelo oyo akolonga. Yo osimbi eloko ekosimba te mpa na yo, pesa ngai, zongisela ngai, zongisela ngai. Azongisa eloko oyo bokoko epesa ye nde nguya bonganga. Ozosala nini wana? Abwaki yango mosika, bete ebotu. Napesi yo leson, nalobelaki yo, tokosukisa sikoyo likambo yango awa lelo sikoyo. Boni yo ozala roi, ngai nazala mo, mo, mosali ya banzambe. Nalobi ngai dike moto nakozala mokonzi, le futur roi. Abandi kofrape nganga oyo aboyi kopesa ye bokonzi. Nzokande nganga ayebaki te moto ayambaki na ndako aswafe ya pouvoir, aswafe ya nyonso. Alingi sikoyo ye nde atikala le maître na kati ya mboka bato. Mokili zala ingrat, okomona mokili ndenge kokomela yo mabe. Oyebi kopesa merci te esika basunga yo. Keba, mokolo moko kofuta mpe okotelengana. Voilà bato basali yo bolamu, yo ozongisi bango liwa. Ngai nakozala le roi mpe nakorenie pour toujours. Ngai Ikenga. Moto aloba nde nani? Nzoka aye kosukisa lisolo oyo mpo ye nde arenie. Bandeko, nganga makasi ya molimo esili, ya nzoto mpe esili. Eloko nini etikali bandeko? Awa Ikenga alingi nde asukisa masolo nyonso. Zela na boma yo, yo mpe oskufa. Natikala nga moko mpe na renie, nakozala le roi. Ata oboyi opesa nga bokonzi, nakozwa yango nga moko. Ngai dike nakozala nde mokonzi na mabele oyo. Oyo andimi te atala, nakodirige motu moko te akoloba, moto akoloba aza te. Oyebi ke eloko moko etikali mpo prise ya nganga abombaka, abombaka eloko moko mpo na mwana, mwana ayebaka te. Afongoli nzoka prisonnier, afongoli molimo ya Uja, eloko ekobikisa ye moko mpe nganga. Na ntango oyo Uja nde amoni liberation, esprit ya kanda oyo eza koluka Ikenga. E grand ennemi ya Ikenga ezalaka Uja. Atala boye mopepe, prison ebukani. Nzoka nganga moko alinga kufa, aza pene ya liwa, abikisi ye parce que aza na posa na ye. Mbala moko mpe Uja a retrouver ba force, a retrouver eloko oyo ekopesa ye victoire. Eloko etikali yango oyo. Atala boye Uja andimaki te, nzoka Uja azongi. Nganga afongoli ye pamba te, alobi prise ya suka mpo na, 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 na boma yo eza kaka Uja. Uja ntango aye, aye kosukisa, bakutani fara fara. Eloko Uja azozela, azozela nde aboma Ikenga. Nzoka Ikenga ayebi mpe force ya moto oyo, ayebi ke le grand guerrier, grand guerrier oyo aboma kala, azongi mpo na kanda ya vengeance. Abandi kobeta ye kongo ya wolo, kongo na kati, abeti ye kongo na mutu, apapie na mutu, apapie na nzoto. Et voilà Uja enfin à se venger contre moto abomaki ye. A se venger. Suka nango liwa ya Ikenga. Voilà ye pe asuka ndenge abomaka bato. Qui tue par l'épée, mokili eloba, mourra par l'épée. Makila bato tangisa, ye pe bazwi ya ye batangisi. Nzoka nde suka nango. Moto oyo akimaki pamba, molimo ya Uja elandi ye ti esika wapi ya kima. Enfin, amamaka ye kongo na motu mpe akufa. Nini etikali? Ebongo nganga oyo akoki ko libere Uja, a libere ye mais c'était trop tard. Tango akei sima nango mpe ye, ye nganga akufi. Voilà bandeko ingratitude. Basala bolamu, yo zongisaka kaka mabe. Mabe yango mpe efuti ye mbala moko moto akufi. Ekosuka wapi? Est-ce que bato nyonso esengelaki ba venger na film oyo basili? Est-ce que kanda nyonso ekosuka kaka na Ikenga? Nandimi te. Mpo toyebi lisanga ya bato bayokanaka mpo baboma. Bayokanaka bazalaka ebele. Nzoka wa nzoka mpe olalukaka vengeance ya liwa ya baboti na ye. Babomela ye baboti azanga tata na mama. Suka nango kanda yango eye kosala vengeance. Deux esprits. Toyebi Uja na ye moko molimo ya mwana. Ola revêtu de puissance, nguya oyo ya un guerrier oyo ezalaki kotinda ye asala oyo akokaki kondima te. Nyonso kaka mpo nde baboma Ikenga. Azalaki wana telemi. Mokonzi alobi nini? Tala, yo garde, nalobi kende na Machara. Kende koloba na Ikenga, aya sikoyo awa namona ye. Zala sur ke oya na ye nzela moko eh. Boye mokonzi. Oyoki ngai? Soki olingi kende kuna kosa nga zonga suna lokuta awa. Mbala wana nakokata na kingo. Po ayebi lokuta garde oyo azalaka prêt ya kokosa ye. Akomi koluka Ikenga likambo. Ikenga sa bima kala akenda na mboka bapaya. Na sima bakomi koluka Ikenga. Ah, bana mboka baponioki bazokima mutu. Bazokima elima, bazokima nani po molimo akanda si babomi. Eh, bazopalangana boye bango nyonso likambo nini? Mwana moke ya mwasi akimisi bana mboka. Ola aye na esprit ya likofi ya vengeance. Zage balobi liboma liboma. Azotambola ko eh, aya wa sikoyo aya nga moko naboma ye sikoyo nakoyebisa ordre na bagarde baboma ye eh, bato bazopumbwa mosusu pu azopumbwe bazopumbwe tala bazozwa bibotu oyo aza makasi boye apumbwisa bango banani mokonzi asuki alobi nani oyo Eh, makambo ezosala mawa batala boye bagarde balali mikalikali balala mpe bakufa na likofi nzoka aye ola aya mokonzi atali yo esengelaki deja okufa yo okufa te yo pardon eh, olobi tubela bana mboka bayoka oyo osala natubela sava nandimi natubela nandimi natubela ezela eh, natubela eh, sava eh, nabomaki papa na yo mpe ezalaki ngai na bapaka bakonseyer oyo toyokanaki toboma ye eh, kaka ye te me bato ebele na mboka tobomaboma baza, baza ebele motema mabe yeba ke lelo mpe eza liwa na yo nguya atombola likofi ya vengeance ya libende nzoka esprit ya uja yo nani atuni yo nani molimo oyo mpe yeke na kanda koboma kamata apapi mokonzi ya papa ye kongo mokonzi kingo ekatani makila mpe etangi voilà mokolo moko ebongi mpo na vengeance et voilà bato nyonso bayebi mbeba basala bayebi ke lelo eza nde likambo ya kofuta moto na moto na eloko osala enfin tala ndenge mabe moto asalaka ata abombi ata abatami ata akimi ekozala na ntango moko. Esika kokima ekozala susu te mpo akufa. Et voilà ola mwana mwasi oyo ma a continuer histoire na ye. Voilà ye moko atikali. Enfin, voilà mission ya vengeance ekokisami. Voilà film na biso esili, tolandi bongo likofi ya vengeance, likofi ya liwa ya libende. Merci. Ba numéro mosusu eza kozela yo ndeko, gardez toujours attention na ba film oyo kitoko.